www.casarema.fr. Soit 20 hours, 6 mois, tu as pas à changer l'église. Le problème est en gâte. Connecter la foi. Quand tu as la mouchette, tu as la yeux sur la carte d'anga. Ce que tu as dit, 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 tu as Eri nyoso waka kuluka nzambi. Obimi awo tondi onksyo. Ozongi nandaku mwasi makelele. Mademe oe ute kubenga na kote kuna. Eko ezeli onanzele ya mwasi. Kuna nini? Avanda kakuna na kata. Bakabuwa na gate. Pekuple sambe laka. Ishu wa gate. Bakufa kasuka bazama milioneri. Yozu wa gata o sambe na mwasi na iti. Ezele mapriyeri kwa nzambi osalaga ya kuyoka na yona mwasi. Molobi tuwa juru oe. Ifutu luka nzambi. Ezele laka. Pour voir plus de vidéos chrétiennes en exclusivité, tapez www.casarema.fr. God will make a way. Jambe akochi Angela. Where seems to be no way. Esika ezomo na lokola Angela zate. He works in ways. Ye asala kanangela. We cannot see. Biso tokoki komona te. He will make a way ye for me. Ye akochangela ponangai. He will be my guide. Ye akozala guide nangai. Hold me closely to his side. Ngai nakozala pembeni na ye. With love and strength. Nakati na bolingo ya makase. For each new day. Wana bana na ye. For each new day. Na mokolo inyoso ya shika. He will make a way. Ye akotia njela. He will make a way. Ye akotia njela. Let's sing that. To ye manjebo wana. God will make a way. Wana seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me close to his side. With love and strength for each new day. He will make a way. Batela bomoi nangai Uduke nyosa ekangami Yagona bonde yo Yonde mosundi Yes Lobali loba moko Batela nangai efungwama Zabena guya Zabena guya Liloba moko. Otoyo mozambale. Nakenda kotoyo. Awa. Naya wapi. Awa. Zambe na guya. Batela bomoi nanga. Ezo nengana. Bikuke nyoso. Ekangami. Yango na bonde. Yone mosugi. Sema. Loba ni loba moko. Bibale toy moko sila nangai efuwana sabena guya sabena guya esko ye po swali loba moko yes ezana muta ye ko swali loba ka moko amen sabena guya come on batela bomona nga batela Yangona bonze yo Yonde mosungi Lobali loba moko Lobali loba moko Banzela nangai Banzela nangai Efungwama Efungwama Zabena guya Zabena guya Zabena guya Batela bomoi nangai
bikuke nyonso ekangami yango na bonzeli yo yo nde mosungi loba liloba bongo bazela na ngai efungwama zambe na nguya zambe na nguya zambe na nguya batela bomoi na ngai na sakola na sakola sakola oyebi kelo lefungwami. I can see like someone in a coma. Na muni lokola moto moko azaka na kati ya coma. My wife. Shh, quiet. Quiet. Give me. I can see you even came with a photo of your wife. Na muni pe lokolo ye na photo ya mwasi. Me azana munoko. Botika ye moko azana munoko. Did you come with a photo of your wife? Oh, na photo yes. Yes, I do. Loba makas. Yes, I do. Na yake na yango. Nakota, nakota. Aso mokoloni. Zambe nanguya batela bomoi nanga bikuke nyonso ekangami yango na bondeli yo nde mosungi loba liloba moko banzela na ngai banzela na ngai efungwama efungwama zambe na guya zambe na guya tokeli susu zambe na guya batela bomoi nanga bikuke nyonso bikuke nyonso ekangami yango na bondeli yo yo de mosuki lobali loba moko lobali loba moko banzela na ngai banzela na efungwama efungwama zambe na nguya zambe na nguya eske ozondi bapona liloba moko amen wane zange kondima. Ataka kananzela kaya matea el nazolo zwaya yo. Amen. Zam kuta nagana batu na ndenge nyos. Ebele. Mususa kokuta neoka kovandika na kiti mote bimi maladi na isalini. Esile. Sikoyo tika kotia miso kaka efo profeta benganga. Atia kanzela bisika nzela zate doseni nozana doseni nozana ozana dosie nini. Zamba zoe bise ke kenda oluka offrande ya 70,000 francs. Amen. Mokoloni. E umelate. Amen. Hein?
Amen. Mon colonie. Dimanche. Dimanche. Et ça, Kayo? Ok. Ok. Loko na moni na moni avio et yo zoyo na lupango na bino. Amen. Nde loko na moni, eza spirituel, eza physiquement. Ya mabe na kosakola te ko banga nga. Ko banga te. Ya mabe na sakola gate li boshaba. Yes. Wana na ko ipsa na bino. Oui. Mais nous avons un peu de temps. Tuna mwasa vembene, waza mbanda. Tuo mwasa libala. Swa ya libala. Soko mwona sirika tali nase, wana ndi nazolo bela wana. Oh. Aleluya. Bangu nyoso, Yesu alingi bango. Loba Yesu alingi bisu. Yesu alingi. Wana senga bangoma wana na porti na nao senga bangoma lobali loba moko manzela nanga efuwama zambe na guya zambe na guya omondi problem na yondi mangaka nzambe ya mugisha na 30% Mais je suis 100% ça doute. Hein? Au salin de Nazo et Bissai. Vina Epic. Pour Moutou à Télémini Bossonayo, à l'ingagou mingi pe à Sambe la Pona yo tron. Trop. À la lagate à zo prépona. Yes. Nakin Moutalingi yo collègue na sacrifier ta butu partir ya ma 15h ba 15h 3h 3h ya butu titongo ponai na boya mbetu vina nga mobi na boy biloko ya tongo na ya moyi ponai na leka kama la moko na jeune soki na sisi kote yo awa ni na ibisi mama saira nga mwangulu Hein? Tiens moi l'osso parfait. Na linga l'osso pamba te parfait. Oui, l'osso parfait. Wana nde na lié ri parfumé. Na bemi. 3 heures na la moki pona yokaka. Est-ce que bolingo ya ponge le ki wana eza? Ko yo pe soko linginga connecté na foi. My spirit has been opened. Yes. Yamba. Huh? Oleka wapi? Yo mugisha mkuwana peso $10 rubaki tiko takana zuita, eh? Siko, chaque jour, lebi sangeza mokolo nanga. Mena mna zuite.
na Yesu ba utambula na ye bazo simba simba ye bazo ate ina comprendre phénomène te mwasi ya bimi kuna kutazala ki na équipe ya Yesu te aza kutu na protocole te mais auti kuna msika lobi ngats na kokenda na simba ka elamba na ye asengi ni permission te poso ke linga ka simba ba kondima ete aleki na katia batu lo Yesu atele na yo kingu yeti kilo malamoko batu balobi o efa o asimbi Yesu efa za lakando talate moko pastela tele na yo kingu yeti kinga bino nyoso moko za mabanga wana ndoki ndi asimbi pastor lo baka ka to bamba e mamba mabanga o bamba eli Yesu abaluki mwasi azolenga pona nini ayeba ki likambo asali fo babete mabanga aibi guya asimbi sa permission Simbingo ya batu sako sen. Po simba ngef, okumona ba pro, mugisha ya pamba kaka. Meko ya usimba ngomo. Mwana, di. Siko Yesu, zaraki ndeni. Danje. Zaraki terrible. Siko asengi te, apesini dimu te, apesini envelope ya batu te. Pe mokolo wazo pesa envelope a zaraki te. Ya yego zwa ba o ba pesa ke envelope nanu bazuite. Oh. Muna batwa zolo ba Yesu a o mystique nga na paternel na pesa ka mamona nga awa na zwelo hote. Mwa sauti kunu kuna musika pwa pesa lo hote. Ayego zwa miracle a Yesu te makambo wane komi. Komi lo kola injustice. Men samba za injustice te. Samba zolo ka foi. Amen. Foi. Loba makasi foi. Loba lokon nenga na zolo bango foi. Ah yo lobi yango makasi loba foi. Foi. Yo sotali bango lobi oui, moza na kati équipe nanga. Oui, za membre ya kola na boite. Oui, yo pesa ka na église na boite. Oui, na liaka dimu na yo na boite. Mais eri nyoso za lakana nga ondi makate. Mais moi si apesi ni enveloppe te. Akotika mukolo wana azuti ko takazongi. Muna batu wakoti ya wakamu kolo wana lupa wana andi mina nangana tebe pa. Meyamu susa vandi yawa si mwa. Tia baya shanje neglizi. Probleme za yangati. Konekte na fwa. Kutala mugisha te. Tala Yesu waza kati nanga. Soko yiko muna mutu kumuna ya. Me soko yiko muna nzambe. Ukumuna nzambe. Papa moko aye aseme $100 azonga lobe sibite papa zongi silanga. Eni olobani aye komona nde moto. Pena zuna pesi. Oh, mbongo ya makere nga nalinganga ote. Opa nga koloba, alianga ma $100 ya pamba. Na usala ma kampeni anakuna na chango ezo kute $15,000 yoba na kokena kupanza sango nanga na ye $100 na ya pamba boy. Na zongi silo papa makere le tezwa kenda. Nana bana nanga mususo balinganga. Lokola bawo bavandi lelo bango bale bagate pona kopesa nga kenda otie mbongo na kitungo yeko reklame ngoli susu a normal tayo moko siko eloko na sosenga yo na pena lala gate na usambela pona yo yo pe soko zo ya lobeza mkolo na ngai loba eli kaka kotombola ka loboko kaka nga na connecte deja kotombola loboko ka ya pamba pesa nga meni ya bien. Amen. Pesa kitunga kitunga loba li loba muko azwa mokolo nini. To big side. Ozana wandi. Ozana fo. Makas. C'est vrai? Oui. Tinda fire trois. Fire! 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 Tinda lisusu. Fire! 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 Nameli, pour n'aller problème. Tinda fire lisusu. Fire! Fire! Fire!
culte na isiri. Tomo na lo bien. Oko jene 3 jours. Bona e. Boso pa mai oyo. Soko komi na ndaku sambela panda inedita. Mbanza mbe amugisho za wapi sopela e mayo. Bye. Culte na isiri. Me. Na changu ozangate. C'est moi qui je n'ai géré changu. Et pesa nga ba police kasi. Ça la campagne. C'est déjà fait. Il est commandant. Zambi na nguya. Bate la bomoina. Biku ke nyoso e kangami. Yango na bondelio. Yon de bosugi. Lobali. Na yo sele papa. Kenena ndako inedita sambela pona mwasi comme tu me santé na yo katemoniage zambena guya zambena guya c'est du cœur wana se na ya wapi wasi was we cannot see you make it for me. Ake ikoto na moni koto moza mali. Wap. Zamba pesa yo onksho mokolo alelo ndengo tongolo iloboko. Natanga mwa constitution muke na sakola. Po ezama beko sakola sakotanga constitution alola. Ezali sumu. Tangelanga. Une femme d'entre les femmes des prophètes. Ah wana. Moi si moko kati na basse basakole. Crie à Élisée. Ayebise Élisée. Ayebise na Élisée. En disant, moana yana ne zongela zongela azalaki moana. Une femme d'entre les femmes des fils des prophètes crie à Élisée. Moi si moko na kati na basse. Une femme. Une femme. De nini. Entre. De entre. Les femmes des fils des prophètes. Des fils. Des prophètes. A eu problème. Mais yon denge nini oza na kati équipe ya ba sakoli oza problème. Koka moi. Hein? Enye koloba. Webi mokolo moko. Et zo sa la campagne. Bato ba occultiste. Hein? Bakenda ki bakomi na pancarte hein omoni église wana parati pembe ba tourner pancarte wana babandiko la que l'église oyo mabe ka batu ba moni bango zaki na moyi na butute l'église wana zarate batu ba kima ndo mona er moko kindumbe koti église ba niko swana nga na tike église ya. Et ça, mais esprit. Comme un pasteur, mon boy, à tel que frère n'est qu'au taga, monte mes côtés, le béa, mon kisha, ce soit frère, non, mon coca, pesa, le roi, de la peine à qu'il n'a qu'au bananga, ni les bêtises flash, batouana, déjà, va tindi ma démo et crier conflit pour batouana, pendant que mon ministère, c'est normal, t'es, baba, n'a qu'au bilo, baloba, baswana, et koufa. Ezagama esprit. Ce que ce qui est commis dans cette église, écoute vie à Batouana, va sambe na kate. Basa na vie à prière te. Et qu'on convaincre bango facile. Nous mon sécurité na biso ya bana nzambe, il faut zala na vie de prière ya makas. Amen. Vie à prière. Vie ya le sambo. Zoba policier va battre la yo, ozui va soda va battre la yo, ndenge tuzo kenda changu to zombi, tozi sécurité to ya wana po ba kuluna ba minasete, mais sécurité ele ki nzambe exact. Mais kesa na batwa bimi église, au kenda zolo ba église wana na pesa ngo 3 mois eko zala te. Eza yete nda zolo ba, déjà ba bétier flash ba occultiste. Abuka église akena na maloba ya mabe. Po église za la ga Yesu. Batu bakikuna basambela kana komba Yesu. Eza boîte té. Baume la masanga té.
Batu baki ko sambe. Ok, nga na roza na mabe. Me yo poza mabe. Ha? Ezatana mutu moko awa na memi na lobi yaka awa. Na kena na memeona mezo moko boye. Toko mikuna toka tintaba. Na te ya ganani? Yesu. Oya zana kati ya nini? Ya Bibili. Amen. Kilte siri muta zongi na ndaku nai. Mena la kisa yo lelo. Kofi soka aswa nina. Na werason. Eh. Hey. Mokolo moko to koki koyoka so, Kofi azoloba. Yo zandoki. Osana kama kisi. Akoloba bongo. Te. Baswa na kandengi ni ngana za gra na lekiyo. Ngana za na mbongo na lekiyo. Mebi sika baso kama prisansi na bango. Balo bela gate. Eh. Hey. Okay, na kukota mingi tepo baka ngangati. Na ebite bisika bazwaka parisa soit basambela ka so na ebite mais okomona batu oyo basambela ka soki balingi babanda ku atake baninga andoki amazisi ana nyoka okultiste magicien elio zolubanga na okultiste pe ebi nazana nyoka nyoka wana omona ngo mukolonini. Siku ningo kominti na ndaku nanga, otaipe na mbetu nangana se, umuni nyoka wana. Eliko loba yopo, laki... Na beze ya nyoka ngo. Tuzalaki na yelo ngo. Meoye bi nyoka ndengini. Nangina yebisa biloba loba ya pamba, uba ndoki batindi na gabisu. Potoka wana. Lelo ma église ebele ebanda nzamba tinda bangote. Eh. Mais esprit ya kokabwana. Nde tindi bango. Omuni timote ndenga za wana soka sali kambo mabe ndenga za pasta na vandisie. Obi ah ngape mbatu babete na kama boko. Yo kiko vandisa ngate. Oh. Pasteur azu sakana nanga. Ombuna nga na Bible te. Tikana la kisa. Ngapena kai ko bananga azui moko fie soit mama moko soit papa moko ya songi songi na ko soutenir yo kutunga na zui tere na loue to sala ya biso nana zotinda nana zotinda esprit séparé séparation mais eloko wana ba monta ngo na butu na deuxième monde batindi pe esprit wana néglige. Hey, bitumbe bimi. Hey, siko ba ndimba tuni. Mugisha Alex. Po nini ba pasteur ba otika? Na sina na bango contrat po ba vanda libera. Na sina contrat na bango te po ba vanda libera. Ba hoya ba zui training ba kei ba funguli na tinda ba msusu na France. Ba msusu ba kera na Belgique ba funguli maserul. O comprendre? Yo ko kote awa ozamo ndimi melobi. O komi pasteur na France. Ye Timote akota awa aye kuluka peli sakoli na ena sakole akenda naye melela komina mama oyo nda asalinga afongolanga revelation wana na kota kuna temonyaji naye mbala komina ene akomalam pona nina ile lote azoya azoya. Silisa wana tanga silisa wana. Wanda ezalaki tutangi conseil hein conseil prophétique conseil prophétique nana zuyango ozuyango ba mama mosepelite yebisa mbali na beta ngayo nga efumbula ndeti kala kozani ko beta nga beta ngai abali te Timoto yoki oyoki Timoto. Babeta gamwaste. Oyoki. Ndoba na micro soko yoki. Nayoki. Poyo zokota libala wana. Obita garita te. Amen. Yo somo na mama Claire atoki boye na betie. Bime ma. Soata ye paya papa papa mota la molo bana papa mugisha. Obita na mikolo. Aye. Pa kotika la koyate. Amen. Zala lokola papa na yo. Ato yoki kanda yoka lata pantalo biba mamuke beta tour ya ata 10 minutes
Oyo kozo. Eza bongo papa imate. Eza. Il faut bako gérer ministère. Hein? Mais soko bani na la kisa. Soko betie. Mukua moko ebukani. Poyo zambali za mwasi. Soto betie mine ebukani. Oui, mais je suis assis comme moi. Ils ont dit que je suis un diable. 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 Je suis un Elle m'a dérangé clair. Elle a Yo! Ça! Elle a Ah! Au salinini! La Siri qui n'a pas de l'obé, elle a dit. Si on est salinga faible, et salinga m'oubali, plus. Mais yo m'oubali, y'a qu'on bête à mon monde. N'a pas de tombola, yo! N'a pas de passion. On y mate. Si on a N'a fâché, non? Elle a dit. Ha, mais qui nous a bêta et bon, hein? Et bandit, n'engenin. N'a collection, n'a pas moins à moulou. Bah, oui. Coffre. Et on souka, ti, maman à l'hôpital. Soka n'a gâté. Yon bali à moulou, bah. Oh, banga, tina kosimba, moi, sinon, n'a m'zela pour mon ayote. Combien de fois t'as la gamme, sinon, boy? Yo nini sali ovanda wana mwasi na yo avanda biblia lobi oh nzamba tie asangisi utakoki kwa kabula ngo azate ngana vanda kawana kiti ya mama Claire eza wana aboyi kovanda wana po deja azana bebe azana ze nda vanda wana mekiti na eza laka wapi ezana mutavanda kana kati yango po soki ngana za pasteur yepe pasteur toze iloko moko Toze iloko? Iloko nzamba tie, mutuwa kabolango ezate. Yo protokol, mwasi ya ye na mbali na ye. Ozui mwasi, ovandise kuna, wando kite. Ozui mbali, ovandise ye. Kuna. Siko mbali ya batu, ele bako linga ye. Okoti na lola, yesu atunio, ha? Obaneko sala protokol. Uye. Siko, nala kisio film, babimisi film pia. Omoni, ozua mwasi ya batu, ovandise kuna. Kuna ndebi sika kendeka ozua numero ya batu. Le bala wane kufa. Ezaraki ndeyo. Yesu, na yeba kite mungisha te angate. Na te yango. Suka. Maboko pona Yesu. Oyoki. Ela ma papa moko pe alinga kate. Hey, lukile kiti kuna nasima. Lukile kiti kuna nasima. Avanda wate lukile kiti kuna nasima. Combien ça a au Bali? Oza papa, oza na mwasi. Tombola robo kona sambe la ponaye. Telema, wana mwasi. Telema. Na tunayo. Yo oye koluka nzambe otiki mwasi na ndako. Pona. Mhm. Otuna. Telema. Zalaka ka ya ko telema. Telema. Ko banga te ikambo. Otuna. Limu yo koko zala awa oye koluka nzambe. Ma esprit mabe etikali na ndako kote la mwasi nayo. Yo yeko lukanzambe meozui mwasi na yo avanda kuna. Eri nyoso yaka kulukanzambe. Obimi awo tondi onksyo, ozongi nandaku mwasi makelele. Mademe oe ute kubenga na kote kuna, eko ezele yo nanzele ya mwasi. Pona nini? Avanda kako. No tele manalo bela yo. Kovanda te. Ekuti yo so avanda tele. Kula na bana. Yoka. Na opeso konsiamu, na ebi tepua nini nzambe atindi nga wana. Yoka. Bando kibaza. Soki o ye kilti, ato uti musala, ye bisa mama, lamba avant, to kenda prier. Oui. Ata deux fois par semaine, s'il te plaît. To kenda wapi? Na prier. Po moi si na yo, soki bando ki ba baby siye, yo po baby. Soki moi si na yaza na vie a prier te, yo bisiko ke iko luka, oko swate. Mais soki moi si na yaza na makasi a prier, o bibo ke iko luka. Ugoza lokola mwasi ya to sanzambe. Azawa. Ayete. Azobela. Azobela. Mubala bimiko luka. Ya tikali nandako azo sambe la ponaye.
na kati ya vision amoni pontre chèque. Prends ton chèque. Bisika zalaki mubali bakabuye 1800 po masa zo sala nini? Azokonde na ndako. Bunda na mwasi na yo azala na vie prier. Omwa lamba te, mais oyo kazana to dire azo sambela po nayi. Yes. Kolamba muta ko lema le wa kei na ni na lala. Mais ce qui a sambeli po nayi kuna yo bisiko kei, ozume $2000. Eza malamu te. Ata l'ambité mozuka $10,000. Alobika mbali nanga ndengo za lekuno zui $10,000. Nga natika na sodeli. Nazo tsipote na mafaya ya prière. Yes. Menengo za wano bala ozan tina partenaire ya prière azalaga te. Mwasi na yoko lamba bilamba bana asamba bana asambela pona yote. Soki ozui mbongo te kaka ko sirika nanda ko kanda kanda. Me prière asambeli pona yote. Pona nini otika ga esima atika na bana. Zwa mtu ya musala, tikana na banda, mama kenda wa sana ni. Na keina, nazana, na dosen mboko na keiko trite. Kenena palema seles. Lelo, zalaka na sodiri. El na kuzunga na pokwa, na kusomba mama lewa, ne togolea na ndako. Na keisi koyo. Na keiko mwona PDG. Tikana wapi? Na prier. Faveri ya nzambi, eza na nanga, bisika naza. Ya koti sodiri, azo sambela, yo keiko mwona PDG. Manzirana yiko sala ni ekofungwa. Pomuzo yokana oyobi ba couple oba sambelaga elongo bavandaga elongo. Bakabwanaga te. Pe couple sambelaga. Ishwa gate. Bakufa gasuka bazama millionnaire. Yozwa gata osambela na mwasi nayo. Ezana ma prière pe zamo sala ga yakoyokana yona mwasi. Molobi 3 jours oyo ifoto lukanza. Ezalaka. Soke zalaga merci. Mais on a dit, oh, panda ba balana. Ni prière ya boya catholique, basalango assemble te. Et là, côté na mbeto lali. Ah, talagunda. Soko mizelo li baluka. Eza matata lelo. Sambela na mwasina. Oui. Soki lobozo ya yaka na mwasina. Kotika isi malobeza vendredi yakanai. Kotika isi mate. Bana, merci. Siko yo boy kotelem. Zera ero kuzunga na ndako kumana nina kwa sala hii. Oyebo tiki ye kuna. He. Mate ona te ya kopese oba temu. Okoma kuna nzungu nyoso ya misuno sombi. Eza ya kose. Zika. Misuni na ngao nyoso na sombe. Eziki. Koko sala obeta kukama tangilanga Timote oyoki ngai nayoki oyoki nga Timote oui nayoki ok tangilanga. Une femme entre les femmes des fils des prophètes cria à Élisée. Moi si moko kati ya basi ya bana ba prophète ganga ke pa na Élisée alobaki boy ton serviteur mon mari est mort. Mosali na yo mobali na ngai akufi. Et ce que pe oyebe te mosali na yo. Tu sais que ton serviteur oyebe te mosali na yo craignait l'Éternel. Azalaki kobanga nzambe. Oh, les créanciers sont venus pour prendre mes deux enfants. Joka moto na nyongo moko yaki pona kozabana na ngai. Et en faire ses esclaves. Akomisa bango ba umbo na ye. Élisée lui dit. Élisée aibise boy. Que puis-je faire pour toi? Natala nini pona yo. Tobani masolo. Masolo eza mwasi ya prophète. Mubali na ya kufa. Membali na ya ela kufa. Atiki lupango ni ya fami te. Atiki ni mbongo na konti. Te. Meazalaki prophète. Mwasi ya prophète. Ava kufa alia nyongo ya batu. Alia nyongo ya batu. Nyongo wana ezalaki ya kredi. E mate efuta magate. Popa ngo batika gate. Ata mutakufi bazo matisaka intere. Nyongo mati. Memutu wana ezalaki mutema mabe. Alandeli na muasi ya mokufi. Alobi mobali na iyo. Akufa na nyongo. Nanga.
mesoka kufana nyongo na yo kenda bisika bagunda yo yebie umonanga kuna na keko lukambongo na yo umonanga na yeko lukambongo wana sinetiri na mikanda wana eza sinetiri nanga siko ndenge nini ekomi yo ya kozwa bana na nga baza la baumbu na yo oyebi difference te entre mbali na ngana bana na ye eske bako wako kanga bana na dose ya papa soki papa bomi bako penili bana ha te hello hello soki papa sali likamo ifo pa penili bana te wibi kiba doki bazape bazana mitema mabe ukumona mutalubi na zola andela yo po papa na ye oh mingana za mwana soki papa na nganda asala yo mabe po na nini nga ozonyo kolanga papa na yo alianga mbongo nanga ngapena lobi bana na ye na kozalata mokolo mokote kotika bangu uyiko skota likambo ukoti souffrance ya likambo oyo yebate ukumi na kishasa kusala makambo zo simba te po papa aliambongo ya mutu na mboka mutu wana lobi oke tokotala soki bana na yo bakobala mutu nyosa zo kanela yo pona makambo yo yebite mote kotela ye mutu nyosa zo kanela yo na lobi mote kotela ye mubali nda senga mbongo ngana zala kite oh na yo kili sakola yes na sakola ngo sakola na yo ki message me na muni mutu te na loba na loba te loba na yo ki kombo ya Oscar Oscar ozana dosse ya mabele ozana dosse ya mabele ho oh, shakala ma Oscar yakamba na sakola te Oscar Oscar nasomo na lokola papa ndakufa oui papa ndakufa papa kufa papa kufa et papa kufa a tiki le heritage a tika parcel bon c'est là nana moni déjà to lobi mingi te yo loba oui soit non a tika heritage si na somo na mwasi moko azo bundisa na tribunal po azo heritage wa ok yo pe ko banga te ok message nana jui eza muzoke na somo na moko tribunal azo bima na zamba moko komona nganga abimisi makisi eh dosse wana linge sila kindo ke koti dosse e despare ngapungu okay yamba nzamba zo nzamba ya mukisha yake nganga kisi yake nganga nzamba kangamishi yamba moto nyosa ko sala partie lelo eko ma sans effet eko ma sans effet koma sans effet koma sans effet koma nati onction ok eloko mbali heritage atiki ezalaki nyongo loba nyongo bamzusu batika kamanda ku mbali atiki nini yo okotika nyongo te amen wane zana sana lobo okotika nyongo te otika nyongo tika te prophète Elie Atunini. Prof Musakola Atunini. Atunie alobi nasala nini pona yo? Yoka mutuni. Mama aye pa Musakoli. Musakoli Atunie nasala yo. Mimi Musakolo zoka nini na uze bisa yote. Mbala ko bwa. Siko ndenge nino komi kotuna ngana sala nini pona nalukila yo ke sera akabolelo mbo hein Musakoli abeti eloko to benganga miracle money undi manga miracle
comprenez te mais yangoyo tanga bisika wana mona mira ko business. OK, yebis pa mafuta mafuta ezotonda te ezotonda te ezotonda ezani eza majite. Hein? Eza majite. Na bato yo ba yebinza mbete. Oso pa mafuta esila kato sopio sopio eza majite. Non, il faut pas le ba. Ah! Asali nini? Mafuta banaki ko sila te, e banaki ko sila te. Hein? Parce que David a ça majise. Et donc on est zalaga. It will come in Jesus' name. Doctor, mwasi akepa prophet. Papa, mubali nanga akufi na nyongo. Me batu ya manyongo ba yeko zwa bana. Lokola bana ndeba sinana mekanda. Prophet atale lobi, siku ngana sala nini? Mama pi atali nasi. Alobi logo ya kosale zate. Siku alobi yoka kakenda. Ozana manzungu nanda kwa lobi manzungu ya zami ke. Alors, ok, Kendo Davis a manzungu et pas ma voisin. Odefa. Atouni, Ozana Nin. Atouna Kianin. Alors, Yebisangai, Ozalina Nin, Nandakunayo. Yebisangai, Ozalina Nin, Nandakunayo. Et Golo Basokin, in a lock, Ezati, Okozwati. Tuna vaze, oza na? Siko, eloko wana oza nango, yangonde nako multiplier. Nako sala nini? Nako multiplier. Sala boy, multiplier. Multiplier. Nako sala nini? Nako multiplier. Nako sala nini? Nako multiplier. Atuni, nandak oza na? Nene. Ngana zo sambe la? Na butu Zambe abimilinga alobi kendo tuna bango na sale la bango nene no profeti amona kama kambo ya batu amona kanini me atuni mwasi na sala ni na yoki ma histoire na yume na sala mwasa tali na se eloko akoloba ezate nde musakoli atuna ye alobi oza na eloko Nandako, mwana mwasa lobi, oui, nazana eloko. Lelo na yoko tunayo, est-ce que ozana eloko? Ozana eloko? Amen. Nous sommes ozana eloko te ou zwate? Ozana eloko? Amen. Natuni, ozana eloko? Amen. Omani bat oyo, ele razo seba, yaka na katreve, nde eloko wana na zolo bela. Wana nde zamba kosala nini? A multiplié. Asali nini? A multiplier. A ko utiliser lokoana ti manzungu na yesala nini etonda. Mais il faut zala na foi. Soki na bunzambe ozo sala makambo za na foi te. Eko simbate. Mwana mwasi moka koti na biro nanga, obi na zala mbali, me mbali wana pesa nganga ni eloko te. Mi azana mbongo ebele. Oyibi ke na tuni ozana eloko. Alobi nazana eloko te mena koti a na $50 no bia ha yango wana bimisango abimis atena maboko na lobi ndengo zo bimaka awa okay mubala zo benga yo apika bolelo $50,000 awe ah prophet na bisike o baby si ndengo lobi ka ah ube obi papa na baby sate na bia ha ozongi oyi bike Mikola Eli ba enemi ba entourage villa bisika bazalaki oyi bi histoire wana na Biblia ba entouré mboka ti basi ba komi kolia bana na bango oyi bi masolo wana yes ko musakola bimi alobi lobi biloko ya kolia ba ko sakana na yango na mazela moto moka yoga la ve eza impossible achete musakola tali alobi okumona ngo me okolia ngo te Ndenga lobi, bafunguli porte. Amoni. Ela, ndenga lobi, mokedate, ale. Batuba matia kwe nase, banyatie. Batuba kei bazui, ndenge mosakoli. Alobaki, biloko ya kule bakume kwa sakanako. Amona, mealiate. Siko hiyo, olingo mona, oliate. Amona na Tuna vaze, olingo mona, oliate. Amona na lia. Loba na komona?
Nakumona. Pena kolia. Pena kolia. Mama abimi na bureau na pesi kaka journée wana lobby abenginga lobby musakoli ndenge ulobaki na bimi na komi na kwe ya hotel na funa singe selindini kelele oza wapi kutananga na bisika coin na kei wo na zui moto ah atuninga luka mutuka na zo santi na sombero mutuka moko mutuka bakei baluki mutuka mutuka ta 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 ta, ta. 25 000 azui oyo likolo apesi esali 50 mais ndenge mosakola sali nini alubaki mobala kobenga yo akaboli yo nini bongo kaka ya osito osito o osito, osito. Maboko wanezana nbeta ngobi ya yeah, yesu tia kaka kondima omoni soko sali loko na eske na omona clair te eh? Na sala te est-ce qu'il y a solé comme ça là, au bébé? Et faut que ça la foi. Nini? Foi. Le col à moutier les bombes. Le col à moutier nini? Yokanga. Lobby. Lobby. Mes amis, on vendredi. Na lingi moutou nyos. Le kilanga moulangi. Mais yaka nango vide. Eh, ça n'est pas le col à moutier. Oluki molangi oye nango. Eh, waneza makamba ba prophète. Sokoza pasteur akomona nganga. Ba prophète ozala kabongo. Tuzana loko na biso ka ya révélation. Obetika mokolo wana eleki na yeke inango. Eleki déjà. Soko luki yango mokolo mususu moni yango te po mokolo wana kitaki pa révélation. Sure. Eya kutu na doctrine te. Eh. Eya makamba doctrine te. Mokolo Eli abimisa ki mafuta. Esuki kawana. Atikali ko bimisa mafuta li sote. Eh. Nakomba Jezi. Bato elatisa bango onksa musakoli. Oh? Ok. Ange. Okay. Angel. Ha. Sko Angel azanani. Depite. Mon bazo se kayo et yo za député ko za député na mboka oyo ni kolo na yo anjo na zoloba azana mbali minute oyo azana koma obali na ye minute oyo azana koma oh député zobina pe nani Angel. Na oyo nani Angel. Na oyo nani Angel. Na oyo nani Angel. Me liloba ekaboli ba Angel ezuye tie pembe oui siko yebi likambo eko salema na vina yo hein ata batu bazai bele hein bazai bele lokola kombo na yo lokola lio soit basala ka musala lokola yo me yo nzambi akolongo na kati ya batuana a commission différent. Amen. Numéro 1 ezoleka. Tozwa ina signa bato bazana eza ya téléphone eza nde ya yaya. Eza nani? Eza ya Lek. Ya Lek. Téléphone eza nani? Ya Lek. Ya nani? Ya Lek nae. Toyoka nana zaku. Izwa envelo. Allô? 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 Comment?
Naye awa pona basambila. Na téléphone. Ozana téléphone. Wana allô? Nazane. Allô? Allô? Kombo nanga potre baraka mugisha toza awa na église na ndeko nayo. Pona dossier ya papa nayo oya zobela. Allô? Hello? Bengali susu. Tika na sambela pona bato. Mama. Oui, ma esprit moko ezo telemela. Eh? Oui, ma esprit telemela ka mutu pa kufa, eh? Ma kufa te. Mekali susu. Tinda kote o fire trois fois. Allô? Allô? Hein? Ok. Na moni solution. Yoka. Poke na ko prouver kata. Kata. Na moni deuxième. Hein? Solution. Deuxième solution. O moni nga na musakole. So ki diable aliki kotoyo, nzamba abimisi. Kotoyo. Ayo komona? Oh, likolo. Numéro anda ko vandaga. Po na précision. Po ko ndi mane mata eza 89. Hein? 89. Numéro anda ko, hein? OK. Eza no. Hein? Eza ya so. Azo bango banga te. Tout moni bato bele yo zala les abanga misu abato tindre fire trois fois. Fire, fire, fire. Butu molia ki fufu Thomson na matembele eza son. Isaiah solo. Sko, on dit mi. Nanjimi. On dit mi. Nanjimi. On dit mi. Eh. Kenapa pesa yo mai? Kuna na porte. Lusam, pesa yo mai. Kima. Bab. Salam bab. Pesa mlangi ya mai quick. Bam. Lobby na yebisa kio oya va me oye trop le tard. Nana komi awa na 12 me bino mozala kite. Oye kokoma na 17. Skopo na sambe la pona bino. Bazalaki batu muke na yeko kuta wa 50 personnes. Oh, nana koma kia oyo mona kingate. Nana mona kinga awava. Momona kinga ite. Oh, siko promise ona zongi siango pona lobby. Lobby promettre nga koyava, tombola loboko. O promettre nga? O kosa nga te? OK. Nga 12 heures déjà dans na bureau. Nabimaki na leki changu, natali mapano na biso ya changu. Na yeko ya. Ba combien muzomona ma banderole na biso ya changu? Nani amoni? Eza kitoko? Wana pano ya munene momoni yango? Na municipal? Nana moni ya municipal? Kuna batu wazo prepare koya? Ha? Balobi bako ya? Tombola loboko na likoloba Yesu. Lelo. Namona loboko. Namona loboko. Tina fire trois fois. Fire, fire, fire. Ezama imalamu. Nomoni na meli. Daningite o nazwa kelo kopea papa ma na meli te. Zambia mokisha.
na komba Jésus Christ. Soki na zamu sakoli, papa na ya zola muka kaka lelo, pe azota mola kaka lelo. Lobby na koyoka témoignage ya papa na yo. Nana kozala awa pa yoka témoignage. Yes. Mama, ndenge za boy. Kima kenda na ndako. Ko sakozo kenda, ko tala simate, ko pesa mutu mbotete ya loboko, pe ko lobisa mutu te. Ko tala simate, ko pesa mutu mbota loboko te, pe ko lobisa mutu te. Yebisa mutaza pe mena yo na bato ba kokufa yo kozala te. Na bato ba kokufa yo kozala te. Ya bokolongo no ya nzoto, ina ya kokendeli susu na mboka ya bapaya. Ezali Deo, ONG, la santé c'est la richesse. Amemeli biso, club de santé. La santé c'est la richesse. Bazali na machine oyo, ezali kola kisa maladi nyoso. Oyo ezali na nzoto ya moto. Otie makolo na yo na mai, batie nzoto na yo na machine. Maladi nyoso ezali kobima yango moko na malembe nyoso. Tala ndenge maladi ezali kopakata mbangu. Tala, mai ekomi noir pe salite. Elingi koloba, maladi nyoso ya nzoto na yo ekei yo. Pe na mbala moko, moto atelemi, abikisami, pe atamboli pepele. Spécialiste Tongo Brian azali kobikisa rhumatisme, diabète, prostate, mokongo pasi, ba vertige, onga miso kilo, estomac etungisa yo mbula na mbula, tension ezi la kase, batache na nzoto. Spécialiste Ntongo Brian azali kobikisa pe kosilisa yango. Bazali pe na service ya radiologie, échographie pe ezali yo. Laboratoire complet, oye kotalisa maladie nyonso, ezali ndeko. Kima kaka mbango na première rue d'Ilando, na avenue Bonaké numéro 1, na limité industriel. Tope obengi bango na nzela ya singa na lombango penza. Tala, kamata bik, kamata papier, koma numéro, zwa noki. 09 93 23 93 25. Club de santé, la santé c'est la richesse. Mbongwana na kati ya République démocratique du Congo. www.gazarima.fr